talenga tozalaki na yo lelo ozongi mokila molimo toloba nini walisuna biso te yango omona ke foto elamba ya pembe bataki elamba ya malili na temps ya climat ya malili pona nini pona ba 8 ans na temps otokomi oyo il faut to ata bilamba ya malili pamba te tomona iloko malili bataki bilamba ko balin bilamba ya pete pona nini pona moi ta ko minete wa mbula biki to mona ta moi feta de moi ya pete pamba te to na ta moi ta makasi omona to ndata bandeko nini elamba ezali eloko moko bamukie par rapport à la technologie ya bato pamba te somo tosali nzunga sali luta sali ndako bon elamba kozanga ngo donc masolo abeta biso bakona sazaki mitakala eza bafou ba histoire po bayinisa biso ba ancêtre na biso po leurs oka bon te po kona zaki mutakala c'est que kona basaka bango loba ba maele te directement biso que te mundela saki bilamba opesa confiance pas nani pas mundele parce qu'on fasse tout pour le mais c'est que nous avons mutamaye on a dit biso banzo que ça le contraire tous on a une histoire ataka na kati ya mokili na bible simplement le simple la reine de Saba makena samba la ki reine moko mokonzi munene na kati ya belangi ya Ethiopia ou bien Éthiopie akutana na roi Salomo le ramona ka reine wana noir alaka mutakala to zaki na bilamba na banze tazaki mutakala zaki na bilamba pamba te so tani na cantique de cantique po zaki mukolo ya Saba ki bakena na temple na bango toko to na tamo kila mama matoni mais roi baneko kene susu na temple te mukolo baneko tika na ndako pona kokumisa kaka reine wana ya bango pese kombo ya la reine de Saba parce que reine azaki mutakala donc époque antique bos qu'on attend eux donc tata na mutuno tuni biso ya nezaka ete bokoko eza bizalela bakoko bilamba bakoko na biso balataka yango bazaka pe na bilamba ba itso ba betela biso ki bazaka bilamba ezaki tsama lokuta munele pona ndazo bakoko na biso na bokoko na biso tondo ya nini matondo tata onya pona kowela pona ngonga to kokende sufe pata takabe ya bebeto tolingi toyeba ete makambo ezoleka na mokili pona ba dirigeant baza conscient to baza inconscient kolandela bandeko ya Beni na Butembo balingi Monisco ekende pamba te bango nde bazomema trouble na Afrique pe na mboka RDC batondo mingi tata somo panzi sango batondo pe na bandeko nyonso balanda biso bisika bazwami na motina botuni biso makambo ezoleka na monde soki badirigeant na biso baza conscient pe conscient biso tokoyanola kaka badirigeant africain tobana na pays na biso toza lelo badirigeant congolais badirigeant africain bamboka nyonso ya Afrique bazali badirigeant oyo babimi na école coloniale pamba te calcul ya mundele ayebaka bien un jour akolonga na mabele ya Afrika bayindo un jour bakotomboka devai mpona kodéclarer indépendance po biso totikala kocontrôle bango génération à génération même na bana na bango il fait to créer bango système oyo bato nyonso babando kamba bango na domaine religieux domaine politique na badomaine nyonso même na science bazala bato babanda kobima na ekolo biso toko créer nde yango wana ozomona ete makambo ezoleka lelo na mokili badirigeant africain baza bongo inconscient bamiyebi te soki badirigeant africain bamiyebaki baningi bacomprendre na minute oyo ete pouvoir ya monde ezolungwa to mpe ezochite Europe ezokende bongo na Asie pamba te kotala ete lelo sur le plan économique Chine esi déjà commis grande puissance parce que Chine autaki kodefisa États-Unis mbongo na époque ya Barack Obama ou les États-Unis ana ndongo ya Chine bafuta pour muto a defisaka eza muto akomaka puissance ya muninga soki oza likolo ndo okende ko defisa yango lomona nini Mao akoma livre moko Mao Tse-tung ancien président Chine akoma livre moko pona odominer monde entier ifena no kamba Congo oyo soki oresi Congo oyo okokamba mokili mobimba lokola Chine na vie Congo te Congo na minute oyo ezalo na maboko ya ba-impérialiste ya États-Unis na Europe yango Chine qui grande puissance na ye ezomona na test ko Chine fait a imposer bona Chine a imposé qui grande puissance na ye il fait abunda na États-Unis abunda na Nigeria ni na Nigeria minduki o bango basalela ko ba dirigeant africain na kata est conscient bango ba vandeli quelqu'un ba dirigeant musu ba koyi koyeba vérité bazo banga majorité ya baninga na bango bazana na kata bokamba ya mundele atanga na yebi na ma vérité so na bina annoncer yango est-ce que peuple a soutenir ngai devant mundele et yebani te pamba te na ba pays africain ba tirer biso ba opposition ya ba pays africain
rôle nango ezalaka mpona kodiaboliser population na président actuel to mpe na l'état actuel ya mabele na bango. Yango omona nini lokola baopposition na mabele ya Afrique ezali jamais bapopulation na badirigeant baozala eloko moko to baozala na boyokani. Mais opposition na pays ya mindele baopposant ya mindele baza na mission ya kolamusa makanisi ya badirigeant actuel bino bolakaka biso soki bokomi na ebonga bokosala boye bokosala boye pourquoi bosali boye te aya solo tobosani. Mais opposition ya Afrique eza mpona kodiaboliser pouvoir en place devant population. Yango ozomona badirigeant africain moyen bacomprendre eza te baza kobanga bamisu bayini baza kobanga. Mais biso tokosepela makasi na mokonzi ya mboka na ndenge auti koloba na kamba ete le 6 avril fait comme férié na mboka na biso eza malamu mingi ezali moko ya bapoint oyo ekotombola ye. Pamba te lolenge mokili ezali kokende titokoma na ba 2022 2023 2025 mokili kozala na position oyo eza te. Monde mobimbi kocomprendre ete Europe na États-Unis sekweye parce que monde eseyebi mais Afrique eyebi te. Yango ezopesa pasi na Afrique toyeba te tozala kaka na se ya mindele baepose makambo boye biso mpe tolandi mindele basali makambo boye biso mpe tolandi njoka nde moto oyo akolamusa moninga na pongi ekozala kaka ndeko ya moninga wana mopaya koki jamais kowuta mosika aya koteya yo tala soko ozonyokwama eza mpona boye te nde mpona koyanola mingi na mbangu na mokili na bino tokotuna tokoloba ete badirigeant africain bazali inconscient na makambo ezoleka lelo na mokili pamba te tokoti komona na mboka lokola Russie baoti kovote référendum baeza na bango atikala na bokonzi ti 2036 mpona nini bamoni projet oyo azali nango soki balongoli ye projet wana risque ezali ekatana pamba te continuateur mosu akoya na basentiment 100% te ya fondateur ya likambo nde batiki ye ti 2036 bango moko bayebi mais na kati ya bareunion ya mokili tata lenga badirigeant africain bakotaka tokati bino te nde bolobi mpona référendum ya Russie basigne mpona président na bango ntina 2036 na Russie baopposant na bango balobi nini ingeta baopposa Russie bato bazosalaki opposition na kati ya Russie bazali na boyokani même na badirigeant actuel ya mboka na bango baza kogérer. Yango ozomona décision nyonso badirigeant actuel bakozwa opposition na bango ifa soutenir yango soki bamoni ezali décision mpona intérêt ya population russe opposition na bango akosoutenir yango na mito ndo soto bitoso na ka mboka na so Congo bitumba eza na beni bato bazokufa ebele biso na Kinshasa tozolia tozomela me na bamboka na so eza na este bato bakoka même pas kolia soki bato babandika kolamba boye boyoki mbala moko elongo ekoyile tindakisa likolo kuna tu bato bakufi kuna peut-être 50 bino boza bosondoli omona mama kimi na ndenge na ye mwana pe ya 3 kimi na ndenge na ye barebele bakoti oyo bakokutana bandi kokata lokola nyama esalema na mboka na biso me mokili ezolobela yango te mpona nini mokili ezolobela yango te parce que ezosalema na bapays ya baancien ya bapays colonial na bapays ya kiboumbu na bapays ya bato baza inconscient alors bato conscient bakoki kokipe makambo na bango te eza longola makambo esalema na zamba soki banyama babomani bango na bango ese etali biso bato tokofifwa na mokili etali biso te yango ozomona makambo ezosalema na bapays ya Afrique Europe eza na ta kolobela yango te mais soki likambo moko songo esalemi na pays ya Europe omona na bapays ya Afrique awa Europe bapays nyonso ya Afrique bakolobela yango na bajournal bakosalela yango baprince moko international balobela yango makambo etomona bango na makambo esalemaki na France ntango babomaki français wana epai ya baarabe babomi français wana parce que français wana dessiné Yezu Mutakala epesi français wana dessinaki Mahomet Mutakala epesi baarabe kanda na mabele ya France babomi français wana français batomboki bapays to ya Afrique batomboki balati bakitambala pembe bango nyonso balobi koloba bakomi koloba je suis Charlie na président africain je suis Charlie mais jamais totikala omona je suis Beni esalema te na France esalema te na États-Unis esalema te na Grande-Bretagne esalemaka na soki likambo esalami na France omona na Sénégal biso je suis France soki esalami na Belgique Congo Rwanda je suis Belge donc elakisi ete badirigeant africain baza nano inconscient bamiyebi te yango tozosenga ete molimo ya bososoli elata penda kuna na présidence koto président de la République avandi po bazwa temps ya kocomprendre véritable monguna ya Congo mpe ya bayinde ezalaka nani matondo mingi nekabeya boyebi bwami tike bwanya o bozwa wapi
matondo mingi bwanya zaka tosi bongo pata tanzala panda pamba te balakaki biso na 4e génération ete bakotina enseignant kotangisa, c'est-à-dire bato baza inconscient. Lelo tomona bayino baotanga na bauniversité, bayino baotanga partout basisi balicence na baniveau nyonso bimi docteur ya histoire, meti lelo ozokoka te kocomprendre deboka ote moto adécouvrir la origine ozobeta ngo kisi mpona classe eza mpasi mingi. Yango tosenga mpena na badirigant africain bazwa bososoli po molima bososoli soki oye na afrique même lelo programme éducatif soki bachange yango afrique mumba ekobonga po jamais mutu alumumba soki baboma etata lenga ezali parce ke mutu alumumba alobaki fe biso totanga na programme na biso mopaya kotoyela biso mokanda te biso moefe totanga mokanda tokoma mindele wabi fe toboma mutu alumumba rapide so toyebi totika ye ntina na baannée 65 année 70 peuple congolais oyo bakozala wana bakozwa conscience bakomosala mituka bakomosala radio po mundele ayebaki bien mayele ya mutu leta mutu agéraka yango physiquement na domaine ya éducation soki éducation na mneza ya kokufa quelque so botamaki na mayele ya osala ordinateur soki oye na mokili ya mosuni na bino okose retrouve komo bongisa manjanja ya lokola mutu asala bajoue nde tomonaka bamikolo ya mboka na biso moto ya mokolo nasali motuka ya manjanja ya joue oyo na poto ezalaka bana ya ba 4 ans bana ba 7 ans bana ba 8 ans mpona kolakisa œuvre na bango nde batondo mingi nde boyebetaki biso na chaîne ya bino RDC makambo boyebi yano tenga toyanola yango wana matondo tata kabe ya bebeto tokoleka bongo na tata onia poto wana simangonga tata onia tolingi toyeba message nini fumuki mbango atika mpona race noire na mokili. Matondo ya mingi na mpona biso moto na kitoko bongo soki message nini fumuki mbango atika mpona biso